solution na mpe stade spirituel ngani na zabo ela balaka sirene wana sirene pe toboti ne bana to botaki ne bana azali na posa aya na ndako wana baopekisaka aya na ndako journée aya na ndako ezalaki mpe journée oyo nga nazalaka te na bimaka na depasaki ake nga nazongi boye naokuta mama mwana ngai babomaki na sirene wana par rapport ya zuwa ndenge nini ngai nazoyaka olingeli nga susu mwasi oyo aza na mokili na bino bo ngai tosindaki contrat na te ere akufaki na moni mpe nakendaki déjà nakei déjà moni mpe nazongeke pendant 7 ans ta ezalaki suti nabaki te nakontinue kaka sirene tozalaka na ye ti contrat oyo tosindaki na ye soki esili bona kozonga na babranche nanga mosusu po balobi esprit ya mai eza baesprit moko boye baza puissant mpe baza plus rapide ya kosalela mokolika donc biso tozopesa bato badomination na mabele tozopesa bato basolution na oyo totali spiritualité bisinga soma na bamolobi vraiment saka mbote na bayeyo tokataka ya miso franchement kaka mosusu basala bafilme bazali yango moni spiritualité fo oyeba po ocombattre esprit moko boye po akende nga nazala nazopesa bino nde basolution na mpe stade spiritualité nga nde naza bo ela balaka sirene wana sirene pe toboti ne bana tobotaki ne bana azali na posa aya na ndako wana baopekisaka aya na ndako journée aya na ndako ezalaki mpe journée oyo nga nazalaka te na bimaka na depasaki ake nga nazongi boye naokuta mama mwana ngai babomaki na sirene wana par rapport ya zuwa ndenge nini ngai nazoyaka olingeli nga susu mwasi oyo aza na mokili na bino bo ngai tosindaki contrat na te ere akufaki na moni mpe nakendaki déjà nakei déjà mbote na balanda émission likambo na moto te detono dibinga l'assurance mwana moyi bayoki topetepete mbisa aquarium tala kasi kosimba te bomonanga bodundango uwalonu tozokende wapi bosabone massivement na Oualonu TV oyo eza chaîne na bino bosabone en désordre en pagaille atoloki obanda émission nanga bote ça qu'on remercie bayanga merci à toi Fall l'artiste noir hein? Merci infiniment merci na Karim Okondi la baronne maman Coca-Cola merci na bachino bachineuse tout vraiment beaucoup kamata bisou c'est maman qui parle ok wesh merci infiniment na Yemoko Sila Bisalo babi madame merci de Babakou tout merci de Babakou c'est tellement ce qui parle encore abole kate et merci la famille Dibinga et merci non c'est nous anazana RM RM na kapela bi bar mo ezana flat et tout terrasse tout qui tourne l'élection on peut bien ana RM na RM na mon maître Kovo on a mon frère Kwande Tolingelaka. Mon numéro c'est 243 89 96 25 430. Merci infiniment. Le maître Diki Dikizoï, comme sponsor officiel de la chaîne Oualonu TV depuis France. Je te salue, maître Boté Mamoua Sinei. Merci Nathalie Kanjingawani, Anatama Kutamamo, et la Momone Gram Toleka. Vraiment, Nazanga Molote na plateau, mais invité spécial. Il s'appelle Maître Ousmane. J'ai profité de l'occasion pour saluer mon confrère, mon petit Babi Gaël Neftali, nouveau marié, et Kamatali Poponayo, Kanetou Baka, Oualonu TV, et sa chaîne, et Ambaga, Batunyoso, Batalolenge tout. Les loyaux, Ayami, Maître Ousmane. Tant que je maître, quand on a Dingwe, quand on a Shakira, le lois a bangoté, le lois a Maître Ousmane. C'est un côté déjà vidéo, il y a Aboyeli, Azara Aouti Matadi. Aouti Matadi a été solo, la biso na bino. To yoka nini o Maître Ousmane a memé biso. Attends, on a ma caméra na osenga bo fongolanga na invité nanga. Ou alors nous moto. Bonjour Maître Ousmane. Oui, bonjour maman. Bonne santé. Santé vraiment qui m'a ngolo nzambe. Oh, qui m'a ngolo nzambe. Nous banganga bo ba pe nzambe. Oui, nganga nyoso to fo e banzambe pour me tese biso souffre de zéro de ça vivre na mokili. Malgré tout, la connaissance où ils ont dans le monde est donné à Satan, mais il faut que les grandeur pour venir dans sa bonne famille à 100%. Nzambe asali po ozala boye eto eba utu wapi ozala kisasa awa po ngasina lobi na bango place uti mais balandi ya Oualonu tout ba abonné à Oualonu bango tout balingaka vous inviter mo à se présenter qui tu es. Oui, nazali maître spirituel fatal pour na maître fatal na oti na niveau ya Congo central na matadi kuna ndi siège ezali kuna ndi makambo ezali
nayaki na kini mwa makambo moko naya kolandela awa en plus na totalaki na bachaîne oyo eza na youtube mpe eza na bavapu namoni mpe mama oyo anonu na contacte mpe lelo mpe naleki mpe na plateau na j'espère eza mbala liboso mpe te okoleka mpe eza mbala suka te nakoleka namoni déjà chaîne donc nakomi déjà abonné donc olekaka leka émission nyonso. En tout cas, merci beaucoup, Maître Ousmane Fataki. Bien habillé, Maître. Ok, merci. On dit pas Maître Ousmane Zara salité, au moins Maître Mono, il peut faire ma propreté, mais vraiment ça va. Wana ezali makambo kala wana ezali bankaya mati wana ezalaki okeluka makambo ozwima bato ya moke moke opesi makambo mpe opesi makambo echanza déjà le monde echanza yango omoni mpe maître fozalaka propre fozalaka présentable na bato Maître il faut que la propre est présentable. Bato biki ça moi la matadi. Le moi matadi yango ndi moi matete. Bete moi baba monde tout ba bino kuna opesa OK monde atezo la no. Ba bino bolobaka ba opesa moi liloba mona bana matadi bazaki banda na banda mo. Bapanya mo nyonso lina yena mabele na ngande ya bwala mo abina matadi maître Fataki Ousmane ya grande puissance na matadi ya mviro batumisa ba déjà fumbo to ba mesa ba déjà grand maître message kama za pesa bino ndongolo ta na chaîne ya bo alonu etake teke bapangi na beto bino Hollande mo to partager mo fait to eta la spiritualité. En tout cas merci beaucoup. En tout cas on a mais maître pardon moi nayoki mwa mikabi azo partager na biso le temps nga aza nanga mobuba donc nayoki quand même nayoki mais toyoki mikomi so ozomona matadi oza Maître Fataki Ousmane toyi toyeba bato baleka ebele na plateau ya biso mpo bonono batalisa biso badémonstration mambo belebelebele balakisa biso toyi te Maître Ousmane message nini oyebi biso to passage na owalono oyekobisa biso nini. La spiritualité est là où elle est bossée, la démonstration est là côté démonstration je l'accès là nous sommes la publicité qui l'accès ça dans le monde d'esprit d'existence. Donc il comme deux états de spiritualité au makam au muta contacter tu pas zolo comme on a né résultat dans y a on va le grand mettre spiritualité démonstration dans le monde. Donc nga makam tu au état de spiritualité au jeu de la ça les temps voyant des sexe aux on a pour ça pour solution pour contacter on mettre Fataki Ousmane akopesa bino basolution oyo okenda poto ozwaka mikanda te oyo oza na poto makambo ya libala ezoderange mwasi oza na poso okanga mobali no mobali oza na poso okanga mwasi oza na poso retour d'affection nga naza wana kopesa bino basolution makambo to eza spiritualité oza na poso omata bagrade naza wana donc nga na makambo to ya spiritualité napesaka solution. makambo to oyo opesaka solution oyo ya spiritualité sikoyo na bandeko oyo mosusu amoni atali mosusu tozomotuna esebele koya atali mosusu asepeli nango so nabi abengaki Maître Fataki aozwi na kei niveau parce que bakestion eza tokenda wana ebandela émission po bato bele eza introduction bangakoka mingimingi introduction bakozonisa nimero nini. Numéro na ya contact ya WhatsApp eza nango kaka plus 243 89 56 59 981 plus 243 89 56 59 981 donc soko contacter nga Maître spirituel Fataki Ousmane nazana na kopesa bino ba solution na makambo oyo bino bokolela na connaissance oyo nga nazana. Est-ce que vous bandez sur numéro bato bayoka parce que lobi mwa mbango numéro eza nango kaka plus 243 89 56 59 981 plus 243 89 56 59 981. 981 Maître Ousmane spiritualité ezali oyo tobi baotaka spiritualité ya nzambe mpe ezali ya bino bato misala mabe bibisanga na minga bato misala mabe ya bino bato bakisi mpe ezali bopesa to différence oyo eza entre spiritualité ya bato ya monzambe na bato batikela bino bato bakisi. Différence eza nini po balobi toza na kati ya spiritualité ya biso toza na lumière mpe toza na ténèbre tosalela manga na connaissance onga naza na lumière mpe naza na ténèbre moto oyo azoluka makambo na ndenge ya bosomi maka soki oza chrétien osambelaka na yo soki ozorespecte nova makambo oyo bible ezoloba soki ozosenga na nzambe nzambe akofongolela baporte
mais la plupart soki totali mingi bachrétien bayebi mpenza kosenga na nzambe te omona baya kosenga mingi epa biso bamete spirituel po tosunga bango parce que bachrétien baza bato mo basalaka masumu mingi po bacondition mosusu eza na babible kuna mpo respecte yango eza na problème maka soki ofandi bo maka makambo mosusu bacondition mosusu eza na bible babili bafa okouche mwasi fo ozala motu moko obala ye na mais so na temps oyo oza na oza chrétien oza na mbongo te estce okozela temps wana ekoka ofele yango komona kozala na oka bloke yango bayaka nde mpa na biso etaki biso toza bagrame te tosunga bango etali spiritualité na monde na biso ya des esprits tosalelaka pouvoir oyo toadoraka oyo nzambe atia na mokili mpo nzambe apesi satan pouvoir na se ya satan eza na baange oyo basimba mpo eza na ange moko nzambe apesa na bomengo babengaka prince mamo ye azalaka uniquement ya kopesa bomengo mais toza na baange mosusu oyo babengi prince belzebul ye asalaka makambo tu oyo eza liste na spirituel mais ye aza seigneur de destruction ye ayakaka mpona kobebisa ye abongisaka te oyo oza na makambo moko boye oza na mposa obebisa soki obengisi ya koya mais na ndero na ye soki toke na babarfume omona basuccès ezali dans spiritualité eza na baporte ebele bakofungolela yo mpe ekokocontacte mais tozwi basolution wana toza na biso kaka na kati ya monde ya basheitoine mais toza na monde oyo susu bazobenga bajini eza biloko oyo baza baesprit oyo bafanda na prophète salomo oyo bafanda baprophète bango babengaka bajini salomo afandi na bamizuka ezali eza baesprit oyo ekufu bazoinvoke yango babengi bamizuka donc na spiritualité eza babranche ebele so baningi kofonza toza na bamari toza na badistingue ya maza donc toza na makambo ya coutume mpo soki totali coutume na magie eza différent coutume na magie eza différent mpo coutume ezani ozosenga na baancetre ozoswa pouvoir ancestral donc eza eloko moko boye ozosala idolâtrie qui fait baancetre na bino mais mutu oyo azosala magie na mutu oyo azosala coutume baza différent mutu oyo akozala rapide makasi eza mutu oyo aza connecté na monde invisible azokuta na pouvoir ya satan mais soki otali la plupart baprésident presque tout oyo ya monde okokaka ye te bazalaka baformation okoyomoka ye te so formation te akozala moto ya roche froid donc omonaka baza na pouvoir moko eza na kati ya monde mpo monde soki tobaloli ya mo wana ekomaka démon donc awa na monde na biso awa soki tobalolika monde ekomaka nini mo wana ya monde soki tobaloli yango ekokoma démon kasi badémon nde baza awa mokili baza na enfer nini bilo olobaka ye bato olobaka ete enfer ezalaka enfer nyonso te tozaka na mokili yango nde enfer différence ka eza nde soki oza na connaissance te bayete enfer ezalaka place moko boye eza caché te awa kaka makambo nyonso te mabe ya malamu mpo nini nzambe makambo nyonso mabe ya malamu ekosuka awa na mokili kasi enfer yango eza awa kasi enfer yango eza awa obi lelo mobebi monde to balona ekomaka démon eloko yango mpenza ebalisi mwa motu moke mais obi maître accouchement est ce que eza mpona bato mosusu oyo osalisa mpe bayebi mpona bazwi solution parce que omona bamaître ebele bakoma bato ya lokuta so bazwi mbongo moyezi eza na maître mona yamba aza na matadi asalisa mpe motu asilisi traitement motu wana te bango obenge moyo yango komplike motu nayebi te yo oza nde mona bango te toyo akosalisa motu fo mbongo nanga ye ebele et la spiritualité balobi la classe et la différence par rapport à bonga na lobaka mingi to misala nde olobaka na place na soki tozwi na babranche toza na baplanète moko ya motu baesprit ya motu bazali ya mabele bazali ya mopepe bazali to mpe ya nini oyo ya mai mpe bazali na baesprit wana mpe toza na 4 planète oyo ezotambusa motu okozala na mposa omela mai motu okozala na mposa ozala poso omela mai na mai wana ozala poso osokola ntango soki toyokaka chaleur donc tous les 4 ozala poso osomopepe donc tous les 4 planètes de l'esprit tozala na siko mundu na mundu aza na baporte na ye akota na spiritualité na spiritualité ezali nkombo na yo kaka mundu soki na calcule tamati wana eza abuja babenga ekobimisa bajini oyo bakotambola na mpo bapesa solution importe quel jini te oyo moto asalelaka to bemete spirituel te aza na capacité ya kopesa moto solution na spiritualité ezalaka te donc fo bacontacte baesprit na yo ekobima te yo eza komonanga tendresse eza na baesprit soki na calcule kobima wana ezopresente komona oyo mpe soki okorespecte mileko omona vine ekotambola mbala moko epe yango mona bato mosusu te acontacte maître moko na spiritualité maître asalelaka travail moko kaka na vie na ye azwa mbala moko alukaka so bamaître spiritualité mosusu par rapport akutanaki na maître oyo aza na connaissance oyo aza na connaissance azaka na connaissance moko ancestral eza connaissance moko epananga eza trop primaire
et va pouvoir ba chef coutumier mani eza biloko mo epanga eza trop peu nga ça la bande sorcellerie na ça la rasuna magie ko biso ngani na zabo eza ni kamususu ezo luka négociation fana négocier na ba ndoki ya famille na yo parce que yo ça la pouvoir ancestral o ko négocier na ba ndoki ya famille wana ndenge nini fo obeta sorcier o fana botangi priya o pumbwe ok ko luka ndoki ya famille ba fongolele porte aya ko fongolele porte ke luka muntu ba kangaki muntu oyo kosalisa likambo pana yo omona porte efunga kosoleli négociation kosali osengi mpe opesi batonga oyo ya kosenga omoni mpe makambo mpe esimbi na spiritualité spiritualité ezalaka nini fo kondima aya koyena na mete spiritualité 1 fo kotianga ni kondima 2 ezali volonté esili yango 3 ezali korespecte ka mibeko esili 3 ezaka korespecte mibeko esili bato oyo bakoma kobanga kocontacte bino na sens ke babiki baya koluka bamaître basengaka makila ya bato ça l'examen moi liboso l'examen ma bien c'est pas mettre souvent mais ça comment tout le monde oui spiritualité eza eloko moko boye nga na lobaka na vérité na plateau soko oza na posa oluka kisi oyo eboma motu ekodépend na yo mosusu oza mpo na posa oluka kisi oyo ekoboma motu te ekodépend epa na yo par rapport ako eza motu mosusu ere yo ocontacte nga na kolakisa babranche amakambo ozoluka bamemela yango boye bamemela yango boye eza na basacrifice boye soki ekoluka ya bato explike te eza ya bato soki nalobi eza ya bato te oyo eza ya bato te eluka kaka selon connaissance te mpe omaître spiritualité azosalela yo nde motu oyokocontacte nga yo okopesa nga azoluka likamete explike nga soki nalandela nga oyo eza nango na sacrifice te ya bato napesa nga kaka sacrifice bameme to bibwele bameme to bibwele to bapige ezani ezalaka bato te eza kaka symbole ezalaka symbole mpona soki na total na temps ya kala ya baprofete bapesaka bameme bapesaka bambeka wana mpo nzambe alimbisa masumu alimbisa masumu na bango eza nango ndenge moko yo oyetransforma mwana moto apesi taba eza motu te so omoni moto apesi taba eza motu soki maître spiritualité nde asali baje mpo alianeka motu acomplike motu oyo akoluka likambo na spiritualité na temple na ye normalement ezalaka oyo opesi esprit eloko opesi comme taba sacrifice oyo oluki esprit akopesi yango oyo oluki esprit akopesi yango mosu mpo bato beye bakoma kopanga nazongisika place figure soki moto abike no ye akolekisa ne motu te problème aye koluka esengi sacrifice ya motu oyo aza na motu te akoki kosomba ne te ke asomba ne sacrifice ya na mbongo apesa mbongo na ye. Merci pour la question. Ici, la question est très importante. Na spiritualité, tout ça, ma branche, tout ça, ma branche, ça n'est pas banzela, pas porte. Les gens portent une source au loki, les gens uniquement pour la sacrifice. Les gens portent une source au loki, les gens uniquement pour sacrifier non mais aussi au yozolo. Les gens qui yone aux ala d'accord na branche on a c'est pour ça qu'on compte dans respecter au yozolo les gens pour la sacrifice il y a beau. Au yozolo les gens pour la sacrifice. Mais le côté spiritualité est dépendant de la monde na volonté na yo. Bon, balobi avant yo mon conscience négociation fani ndenge aza bo soki okoyisa eloko ongende koyiba ndenge aza bonaki koyiba eloko moko ya motu conscience nesali soki okende okeyiba na seke eza mpe ndenge mona spiritualité soki ofandi te soki nakeluka oyo ya makila seke bato bakokufa soki naloki oyo ya makila te bato bango bakufa eza te eza mpe basekse mosusu mpe ezalaka bamusicien mosusu apeli me apesaki nde motu te na bamosusu apesi motu me apeli te mpona étoile na yo oyo oza nango ezoconcorde te na jine oyo obengi yango spiritualité ezalaka fo kotanga oyeba bamete spiritualité mosusu ozomona la plupart omona ebele bayaka bai mingi na démonstration ezani ezaka intimidation oza intimide bato ke mamaka oyo oza grande pensoka démonstration ezaki grande eloko elakisa nde fo ozala osaleleni motu mosala moto amoni résultat na ye abeteli maboko akomante na nini akomante na commentaire yo momoni ke mosala ezokende azosala mpo bapiblisité mosala ezokende liboso mais démonstration eza nango eloko te démonstration ozolakisaka ke makambo ezali ozosala publicité na monde makambo démonstration eza na mote ezosaka ya nini nde olobi wana soki nokina bandeko baza libanda moto aza ntina poto monde ati ezolanda yo oza awa okoki kosala nde soki tandike eza lokola niti bamalédiction tondike ezalaka malade yo oza monaka olingi okite na mosika mosusu ebeye baza omitronekina bakosala ndenge nini okosalisa bango efo bafuta babiye baya awa to yo fo futelo su liyo kende kuna to osala ka monde ni mbona ko expliquer to ko shiki na biso na suka mission na biso po eza première fois to ko keno mbamba to sa meso lele to tsaka na posa ndenge zawana ezala ngo kaka otinda ka no poste na preno na soki ozala no poste na preno te otinda ka identité na yo ya sa otinga âge na yo ya poso otinga âge oyo otama yango eza identité no par rapport ya kuba biloko ona ko nga
naza kaka uniquement kocommande esprit parmi 1 heure de temps que c'est bien parmi 1 minute akoma déjà na Paris so oza na Belgique parmi 1 minute esprit akoma ya na facilité ya kosala likambo place yo osalaki asali mamoko azongi nga kocommande ka na temple nasali makambo yaki asali makambo oyo ozala nango mposa ozwi mpe solution na likambo oyo oloki maproblème mosusu ezalaka oza mokonzi oza maka mosika ozoluka pouvoir moko boye oyo etali spiritualité maka omata makreate ya nango ka simple tosala biso ka consultation epa nango eza nango fele ezala nango mbongo nga eza nango fele mais spiritualité balobaka faut kobimisa eloko ya moke olakisa volonté mpo oyo baesprit basunga yo consultation eza nango fele so otindi naposo nakobanda na koconsulte bancentre bango bakooriente ndenge tokosalela mosala donc na spiritualité muntu oza na facilité kozwa solution na likambo to oyo koluka na spiritualité tosalaka na biso yango biso tosalaka spiritualité ya deux branche tosalaka na branche ya malamu na branche ya mabe oza bato mosusu oyo ayei te aleki na plateau nga naza maître nasalisaka kaka ndenge nasalaka mabe te spiritualité moto asalaka bolamu aza te moto asalaka mpe mabe eza te par rapport ya ndenge nini toza bamaître spirituel yo kolobi yango ete maître na motu moko ayeli obwakele maladi soki obwakele maladi motu moko ayete maître sunga ngai nde naza na maladi na nzoto olongoli maladi donc tozaka na katikati wana motu wana nde yakoluka makambo epa nanga charge nde eza epa na ye mokabi te nabwakela ye motu maladi na temps ya asuki temps ya mosuki temps wana esili avant te wana esili ezala na jo bapesa foki nopesa babola mpo nzambe alimisa masumu na ye wana bakoma ngo te na monde na biso esprit bakoma ngo te na monde na biso esprit siko so tinga belezi bambasi wana bamaladi ya normal babwakeli ye mais osalisaka ngo mpe Ndio sasa hizo maladi presque tout Italie na spiritualité ambaso banjoko biloko to basida kindo ki banyoka nkao biloko presque tout ça ça est biloko oyo susu oyo nini susu oyo bacho maladi moko kindo okindana hôpital osalisa okasema mbongo ebele mais oza solution sur la salle de consultation par exemple ba niveau mosusu ba consultation eza na biloko moko boye faut bongo makasi ba niveau mosusu ba consultation eza ba biloko moko faut kokotela ngo ba carême quand nyonso te toyamba baluka kosala yango mambo difacation malamu emoni mpe bakara mosusu oyambi mokomi te na dimension besi wana bapesa solution te faut kokota carême po besi bapesa moto wana solution. En tout cas, merci. Tu comme l'émission la émission la biso, bah tu vas retenir nini na chaîne so ou alors pour la mettre Ousmane. Kamga na walo ba tu ko ko retenir o tu was na ni te pe so ni usamu kama ile ile déjà on va la donner comme message. On a opé un message pour les spirituels. Donc on a opé un message pour les spiritualité. Donc on a une chaîne et opé un message. So ko na posa o contacter ngai yo ka. So ko na babanga temba ya nga nazana mpona kotelefone esprit contre l'image donc nde tozopesa bato basolution po soki oza na maladi eza déjà blocage moko eza na nzoto na fo balongolo yango oyo oza na baproblème eza déjà blocage biso toza wana mpona kolongola yango donc obanga bino kocontacte te botala na bino mpe age te nga balobi mwana moke abetaka mbonda mikolo babini donc makambo eza na spiritualité nde kozomona yango makambo ezali nga nalobaka ebele te na niveau kini nga naya na kini na 2017 nazaka na 2 papa bayambanga na kini mais na prochaine émission na kotanga bango. Merci beaucoup. Numéro de téléphone? Oui, numéro de téléphone est Ali plus 243 89 56 59 981. Plus 243 89 56 59 981. En tout cas, numéro est moi basi dédicace mbote na bayayo. Na pesi mbote mingi na mutu oyo toyina awa fina ngai charge ya islam shetu donc babenye charge na islam shetu ponga pana islam ayebi nga pa singa bato bele ba islam wana to donc yo za partout même on doit étudier en mamezo ka comprendre ba classe te yo ko to pesi kama ba big intelligence to pesa nyonso donc na pesi fina nga merci ngai pesa zali ba benga ga maître boka de portefeuille ba mbote bele pesa ya zali na pesi susu mbote bele na bébé Victoire place azali bambote na ye bana mwana to mama wana mwana ngambo na bambote place azali bon madame parce que moi mon pesité ti mama ndenga zawana mama na ye azaki mama ne sa kufa déjà ba il y a déjà ti mama na kendaki déjà ça ba to kobeta sole siran mo na zalaki na ye ndi mutasalaki kwaki wana na deuxième émission te flasher tout mon ndam ozaki na masa siran oui na zalaki na masa siran na sali 7 ans na loko pendant 7 ans, on a refusé.
eza pe na babien ebele pe ebele atikelanga eza pe na bana mosusu pe na bota na mai pe bazali na décembre oyo bakala mingi te bazoreklame kutu bazonga fo baya na ndako bakobima na ndenge nzoto na biso normal beza na ntango bayaka tomelaka na bango pe tozalaka na bango ntango nango décembre koya par rapport a makambo oyo na luka na vi na ngai fisi ebeba déjà si tokota déjà na monde yango dans le champ exact tokoti tokosonga liso nsima oui ndenge naza bo naza na mwasi ya sirene na niveau ya na mai kuna naza na mwasi ya sirene oyo nga nabalaki na ya bana kala mingi te na décembre ndenge baza wana bazoreklame baya kotala papa na bango par rapport ya polisa oui na régla pendant 7 ans na vie na wana régla pendant 7 ans naza na mwasi ya sirene basirene ndenge baza na baexistaka so oza na mposa mpe babali so sirene bakobali so sirene la plupart mpe bamusicien na biso ebele na niveau ya kongo babala basirene bazali ebele basirene bapesa bango oyo bamusicien mosusu babwaka bareine kati oyo bazobwaka bareine aminata oyo bamusicien mosusu bazoloba hasala eza maison oyo lilite aza représentant wana mama na nga soki naza na sirene moko nabalaka mpe na kati ya secte wana donc nde naza wana bana bakala mingi te bazoreklame bazonga na décembre bakoya bakotozala na bango bakoya na nzoto na biso boye bato bakoya tokozala na bango bafete na papa na bango bazongi na mai ndenge bazala mpo naza na tension ya kozonga na mai nga so nazongi na mai na kozonga sika mokili na biso te ekomaka bango nde baya mpe mama na bango mpe akoya par rapport ya ndenge mama mwana oyo na boto na ndenge normal bo akufaka par rapport ya basirene wana nde balia ye a prochaine fois émission na koexplike bino mpona ni nabalaka sirene eloko nini ekomelanga mpo nabala sirene eloko nini mpe esalaka mpe mama mwana nanga akufa en tout cas merci